Elongo na lisanga tokoki kobatela, kobikisa mpe kolonga bokono ya nzala. Bandeko baboti, kati na mabota, esengeli ete baboti balandela bokoli ya mwana na bango na ndako na lisungi ya singa ya ruban oyo babengi na lopoto MUAC ya bana. Singa ya ruban MUAC ya bana yango ezali bongo yoko esaleli oyo ekosunga mpo na koyeba monene ya loboko ya mwana mpe mpo na koyeba soki mwana azali kolia malamu to te na nzela ya ba couleur to langi ya bolai wapi singa ruban ekosukela. Mpo na kolakisa ete lolenge ya kolia ya mwana na bino ezali na keba, mwana na bino azali kolia malamu to te. Soki bilembo ya mwana na yo bibimi na couleur ya mayi ya pondu to verte, elingi koloba ete mwana azali malamu. Soki bilembo bibimi na couleur to na langi ya mosaka to jaune, elingi koloba ete sante ya mwana elingi ekoma na keba. Mpe soki bilembo ya mwana bibimi na couleur ya motane to rouge, elingi koloba ete Sante ya mwana ezali lisusu malamu te. Tango bilembo ya mwana bizwami na ba couleur jaune to rouge, esengeli na bino baboti bomema mwana na centre de sante to lopitalo ya penepene mpo balandela ye penza malamu. Ezali na motuya mingi kolandela bokoli ya mwana na bino tango inso mpo na kokima kwashiorkor to bokono ya kozanga koliya malamo mpe makono masusu. Oyo ezali malako ya ministère ya Sante publique, Hygiène et Prévention na nzela ya Pronanut na lisungi ya PMNS, NAC mpe Banque mondiale.